Eza nini? Moyibi. Bizwi elongi noa. Nabi bato nabi elongi nabi mpe motu te nabi bato nabi motu te. Grace Luzolo. Okazela lingala okomi. Moke makasi te, naza moke parfois neti sikoyo ndenge ata boye mwana yo bakosi na bango. Mwana nga nandi nga mpe nazali monene boye, to nga mpe nazalaka moke, nayebi nzoto moke, ezaki scénario ya gai. Te, botika kokosaka. Tozwaki kaka mevanda ete efanda tozwaka kaka mifanda neti bandoseka. Yebi bato batala nini wana nde bandoloba yo kitali na yo. Tozwaki na biso eleka nango ekende na mais epesaki te. Yo omoni yo eza ngo normal. To Grace Luzolo. Emi nalingi problème. Semaine tobanda eza plein kaka samedi nde eza libre. Siko samedi totiki yango bongo mpona wapi? Mpona po esimba awa, parce que awa naomona baji na bino tout. Semaine oyo kuna Donc naza eza kaka lundi, nyonso mosusu etikali ya vide. Esimba te. Semaine oyo kuna naza kaka na lundi. Est-ce que fona sa siko fona tindaka cuva aluka? Étoile, eloba olobi nini? Abosani yo. Olobi? Nalobi semaine tozobanda lundi eza plein ti vendredi. Samedi etikali libre po avant midi Belvi, après midi. Ngai semaine na nga semaine te, moi c'est le mois qui est plein. Moi eza plein. 30 jours eza plein déjà. Le 15 mars, après le 15 mars. Te, ngai naza ngai naza plein ti le 7. Dimanche ya le 5, le 6, donc naza boye na mosaki te. Samedi navandisi yango na ntongo, tozobanda na Belvi ti na Coquette. Coquette na pourquoi? Coquette, soki naza makambo ebele akoyebisi yango, oyebisi yango le 4. Atungolaki nga makasi na tournage, nayebisaki ye na encaisse nyonso. Nakopia réponse le 4. Alingi alela, alobi ye. Lobaka sikoyo nga bi. Le 4. Na bana le 4. Pardon. Ok, merci. Merci na yo. Nani yango? Mille esprit. Eza fini. Otongi mpona libala. Otongi nini? Yango wana nini? Bomoni ba mystère monde baotambola. Nga mpe ti. Obandeli so. Nga kutu te bacommentaire te baotambola baobimisa mystère neti misco bango mystère ya eloko na congolais aki orepresente biso ye biso eloko na comprendre te bosane. Mwana poto aye matanga. Mamuluba mpe oyo alandaka biso, ye azala na ye na biso na matanga. Émission ya suka ya bilubu osalaki yango na ye, alambaki yango kitoko. Nabengaki mpe tosa susu nde. Ah, ok. Wataka leba badaka nazaka. Toza na famille libota mobimba, toza mpena, toza mpena famille libota. Biso toza Kokabola maka. Tokabola mama. Tala, bozwi sude matanga. Ah, ya ya kokodioko seke bokokabola, eza ndambo boye, ndambo boye. Oyo eza jour moko. Obi Ema jour moko. Bon, ema jour moko te, mais kokabola par rapport Par rapport ya kokende kovisite. Oyebana nde bokokabola. Ah, eza ka bongo biloko oye awa, lobi ka bongo, ka bongo bato osala bele. Ozongisi lokumu mpo Nzambe azwa lokumu na nyonso. Mais mwa douleur toyoka lelo, boleli na ntongo nango lisusu, boperdre lisusu motu. Kasi topesi ka Nzambe lokumu ti ye nde moto apermettre yango ti eloko so esalemaka. Nzambe ka so Nzambe alobi te te, soki esalemi boye, seke Nzambe ayebi, apermettre yango. Tozongisi ka merci. Biso bao totikali na pema, epesa biso su mayele na tomeka koforce kosala bolamu na lisungi ya Molimo Santu. Asunga mpe tosala bolamu po ezoyebana lisusu te. Voilà. Tomoni mama na so Mimi Kabia baza wana. Bonsoir mama. Bonsoir. Boni mare? Toyebi ke boza na douleur. Talaka, ekweyaki lobi na ntongo nango lisusu, boyoki lisusu ekwei. Tuka, ntango olokaki esalaki ndeni? Bon, moi vous expliquer yango ate ezalaki début, esalaki vraiment mpasi. Neti nga azalaki déjà ekute nga na nzela, nabimaki Fani Masudi, moto abenga ye nga yaka, abenga olela, acomprenait déjà ke nga nayebi eloko. Donc tunanga kabe ya oyebi kabi onayebi nde nayebi sekuti kolela opesa nga, naza na nzela na otambola, olela omomia. Eh, so oyebi e liwa eza mokano ya Nzambe. Mais c'est vrai que nde toza boye, tozala te ke tolali, tolamuki na ozelaki entela. Et puis nde tozala na monde, os'attendre kutu te, même pas kutu ke bozala ye. Donc ezalaki te. Idée wana kutu ezalaki aza Donc te. Idée wana ezalaki te. Ah, nasota, nasota. Heureusement nazali na kati ya motuka, mais nasota, nasote na siège place navanda ye, nasote nabi oyo ntinga nabimi, natiki mumi déjà ya kokufa. Biso na biso kaka pembeni, aka toaka ngambu na nga na bino ntinga na obima wana, natiki nanga mumi ya kokufa, nabimi, nayebi mpe teke ya kufa. Qu'est-ce qu'on peut dire? L'Éternel a donné, l'Éternel a repris, que son nom soit glorifié. Moto ayebi mokolo aza te, ayebi mpe ngonga. Ezaka ye moko moto ayebaka. Tomilengela kaka, parce que tomona momi nga heure oyo, ntango mosusu oyebi neti nga aza so naleki heure ngo nalatisa motuka na nga apampa so naleki bo nakoti, ntango mosusu ah nayana napesa momi ngo te, mpona so okoti okoki te, soit na chambre, soit avandi na salon, soit avandi libanda awa neti place na mili avandi wana mwa, ntango mosusu avandi wana azwa mwa toseki na biso mwa moke aya nayeki na biso kaka mbote. Oyo eza lopango na bino, soki eza ondima te, mais bon, tosala tokumisika Nzambe. Merci beaucoup. Cardozo mille esprit. Ya kovanda bato batona, ya kovanda bato. Aya bango olemba. Cardozo mille esprit, bonsoir. Welcome. Mes condoléances, hein? Pareillement, merci. Toyebi bokufeli momi oyo azalaki moko na bino. En tout cas na kosolola deya, bosololaka bien. En tout cas yaya mpena naleki elekaka bien. Ntango okokaki yango ezalaki na ndeni mponga, ntango babenga babisinga Cardozo azalaki na cinquantenaire, nasutukaki kutu. Naza na cinquantenaire te, nakokaki te. Ah ok. Nazalaki na tournage, nakendaki tournage ya modi na Matete. Et baya modi bazalaki informé. Malheureusement soki nalamuki retard oyo tozalaka nango ya mabala ya makelemba, mais vu que nazalaki nalamuki ya retard na récupère téléphone te, ntango nakomi mpe baya modi bazalaki déjà informé. Ya modi ya biso soki aza informé te, boyebisi mpe te. Nakomi mpe wana, on a prié, barais baye koya, mwasi ya lumusu ndauti libanda alinga tuna sikoyo koro yango batie wapi. Ntango kaka mwasi ya lumusu alobi koro yango batie wapi, bango bango nyonso batali ye. Ntango batali ye, achange lisolo. Bon, nga mpe nayebaki mpe te, namona mpe kaka normal. Alors ntango toyekoma na toyekoma ntango ya retourne nde telefone na ngai esone. Ya moda boye nayamba telefone, ngabi ta excuse, natala oyo te, banda na retourne ozwa telefone nsima. Or bango nto bazali na code, amona telefone ndenge esone, sûrement comédien moko to moto abenga bino, eza numéro inconnu. Ntango ayiki eza numéro inconnu, nayambi. Ntango nayambi nde pasteur ya momi. Na korectifie mpasi olobi ya na leki, momi azalaki ya nanga te te, ma maman. Je tiens à rappeler, soki lelo bato bakoma kobenga Cardozo Cardozo, c'est grâce à Susi Bantu. Eza ye moto azwa nga na théâtre ya télévision, ye moto aya na nga na lemba, akoti nga na nzundu. Donc c'est ma maman, maman na nga leki yaya kutu te. Donc eza mpena bolingo ya mama na mwana. C'est la raison pour laquelle baya mode baboyaki bainforme nga. Et ntango nayambi téléphone, c'était son pasteur. Abi: "Non, Cardozo, moi je suis le pasteur à ta maman Suzy." Parce que ntango nakomaki déjà, ya mode abetaki eloko moko en disant: "Ah, Cardozo, Suzy asalisi boye kwa nini?" Ko eza nayebisi ye oh, asali nini. En fait nga nayebaki, nase rappele nga bino, ah, naza mponaki na programme ya maman lobi samedi, le même samedi akufaki. Nga nayaki na rendez-vous na ye mpona yotikela ye liputa ya Fani Masudi. Liputa nabaki ngam na olatisa ye na libala ya Fani Masudi, Fani otikele liputa na ye. Alors ntango ya mode abi soki asali su boye poani, moi je pensais peut-être afundi ngai ya pa ya mode, afundi ngai pa ya mode ntango mosusu mpona retard ya otikele liputa. Bango abi: "Ah, na nde nini oyo te, asali rechute." Ngabi: "Ah, asali rechute." Ngabi: "Nzambe na nga, baopere kaka mama te, eza mpe nini yango lisusu?" Ouais, c'est nous, on pensait peut-être ezalaki myome et tout. Nde mbama nabimisi telefone na ngai, nakomeli ye: "Sali maman, comment tu vas? Osali su rechute comment?" Namoni ke azalaki en ligne te. Nzonga nde bango bando teste kaka po bayeba soki naza informé Informé, bien informé. ou pas. Voilà, après na bino na obenga na ngai ye nsima. Ngai bifale kutu lonaki etikali kutu après tournage et tout. Bon, on verra ça plus tard. Nayebi kaka rechute, moto asali 11 jours na coma profond, bima bongo rechute ya elongi. Et du coup quand nayambi pasteur Abnon Cardozo, c'est moi le pasteur ya maman na yo Suzy Bantu. Je tiens juste à te dire, sois forte et tout. Assisté kutu maloba te. Alors euh, nde ya moto atuni baza na cinquantenaire, vu que natamboli nga moko, nazalaka na chauffeur te, na bandaki da kolenga kozwa volant ti cinquantenaire eh, na boye baloba susu ke non eh, mwana na ye mpe so akei seke eza bato bakointerprete bakointerprete esi baya modi en tout cas na koconduire te na état oyo ya modele nabotika ya pema. Après napemi napemi na sisi na bi je vais tourner. Ouais, na tourner, so na tourner na olongola lokwa mpe role elengisaki ya mawa ya kolela, ça va m'aider na nabimisa choc wana. Voilà, nde teyeki na ye na tourner. Après moment donné bino je ne trouvais plus, nakoka lisusu te te mpe betanga, nakende kaka na nini na ndako nde. Voilà, je suis venu. C'est n'est pas facile, mais bon, alingaka baquestion te, otuna ye pourquoi, pourquoi, pourquoi. Ye mo apesaki ye moko azwi, mais ezalaki trop tôt. Espoir oyo tokomaki nango, confiance oyo tokomaki nango, e toyebaki deyaki soki Nzambe oyo abimisaki na coma profond, seke Nzambe nasaki mpona biso. Ta mosusu ezalaki ya mosusu, nakoloba témoignage lelo, nakobelisa mwana soki mwana nga asali 5 jours na coma profond, je dirais Nzambe oyo. Voilà, donc Merci beaucoup. Oyoki Cardozo, omoni Ifoku paza wana. Ifoku, bonsoir, mes condoléances. Omoni boye kolela sere na bino po azalaki mpe malamu na bino, azalaki gentil na motu tu. Nayebi te sango ngo ezwelaki yo wapi. Ndako sanzolanga na ndako bana nga na ntongo nalamuki ya kutu 7 heures tokoma 11 heures, azali na ndeki na nga mobali na ndako. Ye nde azalaki na numero ya Leticia Mondo, aotala ba statut, ayemona Leticia poste mondo, nde atuninga lakisanga natali azwi babutu te sero asanga natala natali natala bomo na telefone aleki na elekelaki nga na komi mpe na ye nazwi na ndenge Leticia confirme nga bango ya kufi batie ntina bakufi na baye nde biso kuna na batutu bayebiki bango ya kufi aobengaka nakuta kuta olela nde ayokuzinga moto. Bon, Nzambe apesaka, Nzambe azwi. Biso banani mpo totemela volonté na ye? Mpo nga nalobamaka liwa ya diabolo batiaki miso so mokili na mokonzi ya biso nyonso tolobi liloba te, eza pamba. Nzambe moko apermettre eleka boye, biso banani nde toboyango? Koloba kaka na Nzambe merci ndenge apesaki biso moto, ndenge mpe azwi ye lokumu ezongopana biso kaka totikali tomilenge Mercredi boye moi teke bolali mpe bolamuki boyoka lisusu moko na bino mpe susu ya papa asalaki mosala malamu akufi. En tout cas, bacomédie boza koba na de matanga mobimba. Papa na de matanga, papa na biso mpe kodioka mpe lisusu. Bon, te toloba ti okei na biso asepeli azwa baoyo ya ye, asepeli azwa mokolo ya lelo na ya lelo na ya lobi. Biso banani opesaka matondi na koloba merci. Merci beaucoup, il faut Ouais, parce que liwa eza rendez-vous hein, ya moto nyonso. Ata obe korépondre na lelo te, yo 12 heures te, sukasuka ata na 2000 combien korépondre na rendez-vous na wana. Donc eza nzela biso nyonso. Ok, omilengelaka yo moni olobi. En tout cas, merci mpenza Ifoku, merci. Tomoni mama paza wana. Bonsoir mère, boni? Mes condoléances. Merci. Nayebi te sango ya momi ekutelaki wapi. Sango momi bazali na ndako, alalaki babino mekokota nao na ligne. Nde ntango nakoti na ligne, namoni na groupe ya NTPC Mirma akomi eloko nini ekomeli momi. Ntango natali yango, nabengi Mirma na privé, ngai bi eloko nini yango ekomeli ye ono, nayoki asali crise. Nde nabandi kobenga ye moko na WhatsApp na numero na ye moko, na insiste nango na oyamba te. Nabi nabenga ye sikoyo na appel normal. Nabengi, nabengi, nabanzi obenga momi, momi aoyamba te. Insiste nde nayomona mwana mobali ayoyambaka, ase présente, alobi ye aza pasteur na ye. Ngabi ah bon, naoki momi nini ekomeli oyo te, asali crise, mais toza na hôpital. Bana hôpital nini oyo na Shaumba, soki hôpital yango moso Saint Denis omwa bongo. Atuni nga biso na ye na omona momi. Abi oui omona ye azali. Nabongami mbangu nakomi juste na nazwi na voice nazongisi na voice na ntpc par rapport nde bandotuna omomi nini nazongisa voice nga bino mema nabengi mais nazwi pasteur abi momi asali crise mais azali na hôpital ye nde leya ntango ayoki voice na nga abengi nga na privé oh, amile nini na explike lie leya bon yo kende tema azala ba tension na ye abi yo kende oyo nyonso okuta kuna obenganga nakomelaka juste na 24 nakomeli naye na 24 kaka yo namona pasteur abengi nga o oh, ameli abenga président elombe yebisa ye momi akufi na ye obeta bakri wana nakiti kuna taxi nakomemi mpa na hôpital yango nde kozwa moto natuni bokende ote toke cinquantenaire nde na bandola na ntina cinquantenaire na mwasi ule obenga nga nabisinga bi oke cinquantenaire te yaka na ndako nde mona ya koya na ndako ndenge banda olela en tout cas ezalaki mpena sango ya douleur mpena mpasi mpena mpona bino bakomedi omoni momi okoloba na témoignage ne ero ti lobi oyo asala mpona ngai asala nga bolamu ebele surtout ntango nabotaka tye wana okende wapi asala nga bolamu ebele ga bolamu asala ngai témoignage eleki ebele mpo na moni donc azalaki collègue te ya mosala azalaki ndeko na nga ntango nakufelaki mwana to akonsola nga lokola moni azalaki atika ndako na ye aya mpa na biso na kauka avanda na nga ti ebika kokufela mwana nde ezalaka na konsola ngai mpasi na ngai ekomaka ya ye loso naolela ye aotala ba bienfait oyo asala mpo na ngai eleki bolamu eleki ebele moto azangaka mabe te mais ye epa na nga namona na nga mabe te namona nde bolamu donc bolamu epuis ndeti eza boye lelo akufeli hier samedi donc jeudi fala ya pa na nga na bomarche kosala programme mo bandako nyonso nafutela oyaka mais awa ozoya te ndenge nini o ame nakoya jeudi donc jeudi ofali momi aya pa na nga mais momi yango akosi na ye nga courage kaka courage eza eloko ya mpasi eza nini Hier, on a tourné ma Moyibi. Bizwi elongi no. Nabi bato nabi elongi nabi mpe moto te nabi bato nabi moto te. Grace Luzolo. Okazela lingala okomi te moke makasi te naza moke par neti sikoyo ndenge ata boye mwana yo bakosi na bango moto oyo joye mama mwana nga nandi nga mpe nazali monene boye to nga mpe nazalaka moke nayebi nzoto moke. Ezaki scénario ya gai. Te, botika kokosaka. Tozwaki kaka mevanda ete efanda tozwaka kaka mifanda nyonso noseka batala nini nde bandolo yo kitali na yo tozwaki na biso eleka nango ekende na mais epesaki te. Omoni yo eza ngo normal. To Grâce Luzolo. Nalingi problème. Semaine tobanda lundi eza plein. Kaka samedi nde eza libre. Siko samedi totika yango bongo mpona wapi, mpona po esimba awa, parce que awa naomona baji na bino tout. Semaine oyo kuna Donc naza lundi, eza kaka lundi nyonso mosusu etikali ya vide. Esimba te. Semaine oyo kuna naza kaka na lundi. Est-ce que fona sa siko fona tindaka cuva aluka? Loba, olobi nini? Abosani yo. Olobi? Nalobi semaine tozobanda lundi eza plein ti vendredi. Samedi etikali libre po avant midi Bellevie, après midi Ngai semaine na nga semaine te, moi c'est le mois qui est plein. Moi eza plein. 30 jours eza plein déjà. Le 15 mars, après le 15 mars. Te, ngai naza ngai naza plein ti le 7. Dimanche ya le 5, le 6, donc naza bola na mosaki le 6. Samedi kozala programme te, samedi eza libala. Te, samedi navandisi yango na ntongo tozobanda na Bellevue TV na Coquette. Coquette na pourquoi? Coquette sikoyo nasala makambo ebele, akoyebisa yango akoyebisa yango lekati. Atumolaki nga makasi na tournage, nayebisaki ye na akese nyonso, nakopia réponse le 4. Alingi alela, alobi ye lobaka sikoyo ngabi le 4 na bana le 4. Pardon. Yango oyo na fete wata ona fete signé. Ok, merci beaucoup, merci na yo. Acha veste. Ah, cinq. Merci. Nani yango? Merci na ye. Eza fini otongi mpona libala. Ah, otongi nini? Yango wana. Bomoni bamystère monzo baotambola. Nga mpe ti obandeli so. Nakasika kozwi bakaleso balatika ozolu e. Nga kutu te, bacommentaire nde baotambola, baobimisa mystère neti misko bango mystère ya eloko na Congolais aki oreprésente biso. Ye mpe ye biso eloko te na comprendre te, bosane. Mwana poto aye matanga. Mamuluba mpe oyo alandaka biso, yazala na ye na biso na bamatanga. Émission asuka ya bilubu osalaki yango na ye, alambaki yango kitoko. Alambaka kitoko, donc nabengaki mpe tosa susu nde. Ah, ok. Wataka leba bandaka nazaka nene. Toza na famille libota mobimba, toza mpena famille libota biso toza. Tokabolamaka. Tokabolamaka. Tala bozwi sude matanga ya kokodioko se bokokabola eza ndambo boye ndambo boye obi bon emajou moko te me kokabola pardon rapport ya kokende kovisite oyebana nde bokokabola ezaka bongo lobi oye awa lobi kaka Message mwa bizarre toyoka lelo boleli na ntongo nango lisusu boperdre lisusu motu. Kasi topesi kaka Nzambe lokumu ti ye nde moto apermettre yango ti eloko so esalemaka Nzambe kaka so Nzambe alobi te te soki esalemi boye seke Nzambe ayebi apermettre yango tozongisi ye kaka merci. Biso bao totikali na pema epesa biso su mayele na tomeka koforce kosala bolamu eh, na lisungi ya Molimo Santu asunga biso tosala bolamu po ezoyebana lisusu te. Voilà. Tomoni mama na so Mimi Kabea baza wana. Bonsoir mama. Bonsoir. Boni mère. Toyebi ke boza na douleur talaka ekweyaki lobi na ntongo nango lisusu boyoki lisusu ekwei tuka ntango oyokaki esalaki ndenge? Bon, moyen kuta oexplike yango ate ezalaki début esalaki vraiment mpasi neti nga nazalaki déjà ekute nga na nzela nabimaki Fani Masudi moto abenga ye nga ere abenga olela acomprenait déjà ke nga nayebi eloko donc tunanga kabeya oyebi kabi onayebi nene nayebisi kuti kolela opesa nga naza na nzela na otambola olela omoni akufi eh. So oyebi e liwa eza eza mokano ya Nzambe, mais c'est vrai que nde toza boye tozala te ke tolali tolamuki na ozelaki ntela et puis nde tozala na mono osatendre kutu te, même pas kutu ke bozala ye donc ezalaki te. Idée wana kutu ezalaki aza donc te. Idée wana ezalaki te. Ah, nasota nasota, heureusement nazali na kati ya motuka, mais nasota nasote na siège place navanda ye nasote nabi oyo donc tinga nabimi natiki mumi déjà ya kokufa biso na biso kaka pembeni aka toaka ngambo na nga nabi donc tinga na obima wana natiki nanga mumi ya kokufa nabimi nayebi mpe teke ya kufa. Qu'est-ce qu'on peut dire? L'Éternel a donné, l'Éternel a repris, que son nom soit glorifié. Moto ayebi mokolo aza te, ayebi mpe ngonga. Ezaka ye moko moto ayebaka. Ka tomilengela kaka parce que omona mominga ere oyo ntango mosusu oyebi neti nga aza so naleki ere ngo nalatisa motuka na nga apampa so naleki bo nakoti ntango mosusu ah naya na napesa momingo te mpona so okoti okoki te soit na chambre soit avandi na salon soit avandi libanda awa neti place na nameli avandi wana mwa ntango mosusu avandi wana azwani mwa toseki na biso mwa moke ya nayebi na biso kaka mbote oyo eza lopango na bino soki eza ondima te, mais bon tosali tokumisika Nzambe. Merci beaucoup. Cardozo mille esprit. Ya kovanda bato batonga ya kovanda bato. Olemba. Cardozo mille esprit. Bonsoir. Ouais, caméra. Mes condoléances. Hein? Pareillement, merci. Toyebi bokufeli momi oyo azalaki moko na bino en tout cas na kosolola deya bosololaka bien en tout cas yaya mpena na leki elekaka bien ntango oyokaki yango ezalaki na ndeni mponga ntango babenga babisi nga Cardozo azalaki na cinquantenaire nasutukaki kutu. Naza na cinquantenaire te, nakokaki te. Ah ok. Eh, nazalaki na tournage, nakendaki tournage ya mode na Matete. Et baya modi bazalaki informé, malheureusement fi nalamuki retard.